Makambo, Nyonso Makambo. Hein? Encore une fois, votre humble serviteur. Je suis un chinois, le prophète. Je suis un chinois, mais chinois, alinique. Shadrach, je suis un chinois, je suis à la découverte. Émission à Bino. Je découvre où nous sommes cachés. Émission Oyo. Si vous avez j'aime, si vous avez abonné, en tout cas, la chaîne Bino, vous abonnez massivement. Fleur monte, bisounours au Tozawana. Place beaucoup ta Naomi Ngolela, la Cléopâtre, Kolomasolo, hein? Bisounours au Tolanda, et beaucoup yoka, basangonions au Boulouka, beau découvrir, à la découverte, beau redécouvrir ce qui est caché, bah mystère caché nions. Aïe, Fleur monte HDTV. Balobi Fleur Monde HDTV site où il bouka bouka site wana ya ba site wana bandoko kosa kosa biso moi trop quoi sko lelo to mana Fleur Monde TV Fleur Monde HDTV donc avec votre émission à la découverte avec Shadrach Lebika hey nabi ya boye basko face B ya artiste nabi no obotalara face B na bango za ngenge nini à la découverte. Je vous invite à suivre votre émission à la découverte avec Shadrach Lebika sur Fleur Monde HD. Donc émission Nabino Ezawana pour nous couper Sabino Basango. Toujours dans les bons. Donc vous ne serez pas déçus. Donc Babi, Shadrach Lebika ne makambo. Bokoka. Hein? On est ensemble. Mauvais souvenir. Il y a 24 salles, il n'y a pas même gauche. Mauvais souvenir. Mauvais souvenir, nanga. Papa, non, il y a un loubati. Mauvais souvenir, nanga, Isali. Nakutana qui ne loko moko, hein. Nakutana qui ne loko moko, non. Hein, et tout chaque moté, mananga, vraiment, nandega, ou sakanate. Posto, t'as l'objet, mauvais souvenir, nanga. Oh, mouyen, bogos, assommé la loupangouté, assommé la moutoukate. Ouan, Isaïa, mouté. Pour les gens qui ont été en train de se faire, ils ne sont pas les chefs qui ont été en train de se faire. Mais mauvais souvenir, c'est l'humiliation. Et là, comme on a écouté, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en train de se na popola ki makolo na lobaki ke bako kanisela yo mabe me bakuto na ngote bakuto na ngote so bakanso mabe bakuto na ngote oko sauve na makambo ebele donc na kutana na elo mo bona na bambula otro leka elo mo mabe makasi oyo e destabiliza kinga oyo soki bonzambe te soki nzamba ko nde polo dominique te na ebite na ngana sala ndenge nini donc mauvais souvenir na ngande ya ngwana et puis na mutu Oyo ngai Naomi couleur d'origine métisse noire baronne l'état aigle moi c'est mbali saute mon temps na simbié na loboko na lobi yaka yaya toi ko travailler yepe achaki mutu na likambwana mais na limbi sa batu tout du moins que na limbi ça était donc mauvais souvenir na ngande ya ngwana ba monter la kinga loko moko boye et kenda ki vraiment et déstabiliser Kinga, il y a un mauvais souvenir. Selon la rimeur, même si rimeur les informations à traiter, mais les informations à vérifier par rapport à normes, la bise comme ça. Balobi, ce qui les lo peut-être ex-patron na yo, a un problème, na moi si na yo, bas un andaku. Séparation là bas on va bionder motos à base n'habite au colobani parce que n'engue barimère et ça bionde yangonde longo leur groupe naza maman anga soka moninga nansela abenga anga ki foyama elinge loba okufa nanga pongane mtu na tera bango liloba yangona loko la loba ki okufa na yango memena ndanga nganga zela ngande mtu na tera ka liloba. Et puis les lois ça diagonale na kat église à Loba Nzambe. Bon? Oui. Na PCP mbote mama. Et ça montage moko yo pire petit à vie à Montaki pour à déstabiliser mon yombe gauche. Vie azala ki prudente. Azala ka prudente
makambo ya kati wana etali bango amonaki asala buzoba mo boye pona kubebisa reputation nanga mais lelo tozolo ba boye vie ayebi ke Naomi aza innocente et puis moi si n'est pas innocente mais nakamo yo yebi makambo onde nini Ils arrivent, voilà, ils arrivent qui ont été. Et quand ça la malam un jour, papa est mort à Colombie là quand on tant que Saint-Esprit au Simba est, il est mort quoi à quoi expliquer que bah naie, bah faire naie, bah de quoi naie tout. Bah naie bah oui naie. Bah naie, tout ça bah de quoi bah ben anga ya na biso liboso. Bah naie, bah ben anga ya ya na biso liboso. Papi gauche, Eddie gauche, bijou gauche, bah tantine, bah Daria. Eh ba Elia wana pire ba leki nanga ba benga nga yaya na biso liboso siko na kamo yo lebo sambela ka très aimé na ça vraiment aimé na libota wana et puis ezala yemoko muyombe gauche ayebi na omingi mbi très bien po na so ba olingo tuna ke yomo sambela ka lebo sambela ka me lobi mutu moko ko limbisa ite Papa, na ebisiote ke naza na sambela kana za sali sumu na mtu masumu pe mabunga. Papa eloko wana o esala melakinga na lela na konda ki na kokaka kolia te. Po likambwana tango yaki papa zalaki prudente. Po tango basakola kinga na eloko moko eloko wana na yepe na zo sala reunion na lobby ango pe na reunion. Tala basakolinga mikole koya tokozala boye nazalaki na témoin tant eloko moko sami na groupe ngabia tikara kena nga na église na kiti po siège na église amusikate ne collègue nanga sokoti venezika abi mana omito na zolanda toyeti na église mosakoli na biso mose Roger a ebisinga lobike mukonzi ozolela nini makoselo likambo Oyo kutu ezoya eza yango te mikolezo oyo kutu bakosole eza yango te mikolezo ya bakokosola makama makasi yona muyombe ko shibokozala boye na boye na boye mais un jour muyombe ko shakoya ko yeba ba realite et puis bokozala bokozala bo wa comprendre na banga nzambe akonde makasi po nzambe penza a la kisaki yango avant et na ye na siège na ye Nakata siège, na vandi se ta ke vice-présidente, na vandi si baninga, nakata salibiso za ke to, e na salwa to za ke belé, na l'hôpital et pe mami boye, pe mami boye, pe mami boye, tout le monde ba yeba ki likambwana. Mais na kamwe, eza na mutu moko te tango likambwana e ayeko kwea, mutu moko te ayeko lo baki, ah, me ma Naomi ayeki na profesi mo bo balobaki bo. Po, mutu moko alobaki ngote na comprenai ka ke zalaki langa chanzambe ndenza balobaki ke tala mikolo ko yae ko zaela boy me kuna liboso ko sala ma boy mutazala te dona bana ko lela ya makasi na lela mingi penda na konda ka priere na ngeza lai ka nzamba bate la kote wana eloko wana nzamba bate la mabe ya te ata diable sala ki makambu na ya bongisa ki mabe pona mwana wana nzambe mabe moko esimba mwana wana te na koma ko sambela ka bongo mais na kum sanzambe na linga nzambe makasi makambango esalama kikaka ndenge musakolo ya lobaki vraiment nzambe konde polo dominique azolo kumu pe a proteja kinga mena lelaki mingi pensa oyo basolo bake mwasi na yebo na boye nga za tre na za vraiment aimé eza na famia muyembe gauche eza na famia mama eza la bana na ye soki na lobina benga soko kwa yana biso liboso babenga nga bongo po baye bike Naomi na kata group ya papa na bango atambola ki boye alinga salite te alinga ibloka pa pa mbate po na sala nga mbi na sala nga vite ne ko sobona nga boye na sala nga mbi nga soko ke pa muyembe gauche oke ko lobe ke Naomi tala basi bake na vie omoni mwana wana baso bi mana alche longa kuna Donc on a marqué. Ayebi moi, franchement, je jure, ayebi Naomi alinga des autres te alinga ni mama papa mate donc c'est ça. Balandi bolandi Naomi te muta a créé séparation et aliba la batu donc botika ocha komoni na mama mabe. Mais si ko rota la caméra au pesa papa Naomi mbe gauche au fin pendant 24 ans. On me copé c'est un conseil.
conseil n'est pas ça. Merci beaucoup. Conseil n'a pas et pas papa. Pena bana ko lobela ngo mingi. Omoni leader ayoka amato emi balé. Et puis leader azalo ko la papa oyaza na ndaku na ena bana. Il faut ko zala mutema munene. Koye bandenge omelela na omi mbondo ko ta mibali. Ndenge pe okoka pe ko melela nga mbondo ba ya te na omi na likamba ko sala te mbo. Conseil n'a ngezali. Azala ka mutema munene po deja ozala mutema munene mais soke loko wana kande salio o jisa mabe ngala ko linga ozala mutema munene so ba ebiso likam foko vérifier le loyo wana oyebike Naomi asa innocente oyebike Naomi asa innocente na makambo wana pe oyebibie ke Naomi asala ka ndenge nini Naomi etambo leza la ndenge nini oyebie ka comportement Naomi mais je regrette Nandenge salamelaki menzamba zolokumu po na makomia nzambe ko mama kike baka nisolo mabe bakuto nangote oza mutu o ezalaka feble me mutu wana montaki kabalu wana nzamba pambola ye mutu wana sepelaki ko bebisa reputation na ngai nga na solo belaka nga na solo bela o mama o bona boete likambwana ezalaki teke po na omia kende ko mama mte ezaki mama mama te Nzambe apambola ye kokota na kobima na ye. Na ndenge ya sepela ki abebisa reputation na ngamatenzi. Na ndenge ya muna ye ketika aloba boye po esalabo nzambe apambola ye ayebi pe amiyebi. Kolinga kosala kabatu nyonso basala la bango mabete. Eza na nyama nyonso eza na nzamba balia kate. Mukolo yo kolia tango mabe koya na yo okoyeba te. Mais lokola yo lelisa kangai lokola yo zangisa kinga kimia lokola yo destabiliza kingai lokola yo komisa kinga lokola papier génique nde komobali place ozali omiyebi ke eza yo nde mutu osala ki boye po muyombe ko chasse a monter po muyombe gauche po ngapo na ngana mona ke za faute a gauche te ezali po yo ke nde koloba mensonge et pas à gauche ke Naomi boye a mutu Le corps a sa discernement pété. Mouli Mwanzambe zala qui tena tango wana po elobeleke le kambone za lokuta. Mbala moko a jisaki mabe.